na kuzongela lususu te tamukolo moko za mwana na ngai limbisanga mama limbisanga tuku na tuku samu na samu limbisanga ngai nzoto ezama kasi te ndenge na telemi awo nzoto navandi awo na liboso ya bakonji nzoto ezama lamu te nzoto ezolenga pasi mikongo mutu pasi encore nabelaga maladi ya to pasi ndenge nazali awo nasakimia te limbisanga mama Denis limbisa mama na mutu wana oyo ya journaliste wana mama bazosala bavideo na bango na sentiment bakamati makambo ya mabe balekisi na liboso oyo ya malamu batiki mama limbisanga mama na yo limbisanga mama na yo limbisanga mama na naza makasi te za makasi te Kongo etambolaka sango tala mama mokolo wana tala mwasi ya president akeko bomisa ye tala boi nzoko nde ezalaki likambo na yo te journaliste mutu aye kokotisa biso na mbeba.